te. Eh, oza eloko te. Yo na fino na nini? À part poudre na parasoleil. Mobali mobimba koswana parasoleil, kolinga mwasi parasoleil. Oleka boye parasoleil, ozonga boye parasoleil. Oya eloko te, oya eloko tolo te. Eh. Normal, nga na regrette mpo na nini ngai nakofanda boye na baspe na ngai ebele na stema. Waspe. Waspe. Na loti oh, na nini? Na loti na nini? Ozokanga. Okanisa yo ya jaki. Osalaki jide na nini wana kipatos na nini oyosoba kishibe mo boye kipateo kokendela patos odroit bien ayebi nga benganga nga ayebisi nga ayebi ke chapelet de lix soni na ntongo mama lipa ah na ntongo mama lipa oyiba sani ya biloko aleki betanga ntango nononga naoloba na yo naoloba na yo naoloba na yo kokima kuna te kosimba nga nelamba te nosimba nosimba eza ba juventus kifisa mama ya elo te na regrete moninga na regrete tout oyo eza ba conseil heureusement aza te eza lipa te ezala te lipa te eza mpona ma ya na miso ya bato baomona tala ye mama tout le respect que je vous dois mama tika na silika mama tika osika nini wana énergie wana lipa deuxième eloko nteloba nati ya rouge wana eloko makale nazobeta yo mais naota nde nalati ekoncorde te omona ekoncorde te mama mama ne baluka mikati yo moko baluka yo moko kati na gilet olati tonga baluka etangi olati nini jibation lelo onini oyo bango lipapa kobenga nga te kobenga nga te eh, mama yo okutana mama biso yo okutana mama biso olingo sonisa nga wa mwasi na butu wa mwasi na butu te olingo kota opwani ye mama bana olingo kota opwani oh. Oboyi na mwana mobali aboyi na mobali na nga kutu. Kanga munoko na okuna. Nalobeli ye. Nalobeli ye. Mama ndoki. Akomisa mwana mobali ya butu. Tande mobali akota na mobali na bino. Toujours l'amour. Ezalaka nde boye. Alelanga mabe mais situation eza te. Ya mpiaka eza. Nayebi te bino ba djoko so bo se retrouver. Beti beto gagner mais prime ezokota te to tozokemba osala te. Ebi ke lelo vraiment na la transport te. Bosala sani. Ah djoko. Te. Yo yo moni yo. Nga zoko lokola ba ba masa na ngo ba djouf. Ba grand djoko ya mboka oyo. Nayebi. Ozo comprendre? Nayebi ma. Nayebi ke Nzambe akosimbaka. Ekosimbaka. Bino baka ba star. Folengelaka bino. Osala te. Soko oyo ekipe nini Ase idimu te. Wana se idimu. Eh. Tosala te biso champion. Ya bobunda kaka. Esimbaka yo. Bombe do conseil ta dimi jogo. Danger. Ah yo amnanga yo comprendre. Donc Thérèse mobulu. Donc neza na soka. Donc nga mona calculer kaka mwa laka dimi wana pecha na na ngwana. Ozo comprendre? Azoya boye. Ah yo ke no entraînement ya ya. O comprendre? Bila Ngai ke na ngai. Na yo ke na yo. Yo ke na yo. Na soir tokangami ti. Ozo elonga mawe nde. Ah. Chéra moto. Madame. Ça va. Suka na madame. So moto bozo na za elonga kanda kanda bo pourquoi? Banzala. Kota kota. Kota na VIP. Donc c'est-à-dire soki ozoyaka awa kwela nga bafasi moko te banzala donc olakisa nga elonga nzala donc na mosika donc yo kozala kaka donc na poso ata na moki bango nakedoka bampiake ya ta yo moko obimi kaka bongo otiki biso bongo nga nakokoka na tata yo molobi na lete ekipaka na opiake ata bato nyonso baza ya kozwi bayokaka kaka nzala me atalaka mpe poso na ye otala poso na ozala yango te kende kuna kende kuna Ya siffle eza to mona yo po kaka nzala mo bare. Kende zwa dendo kuna, zwa dendo kuna, zwa dendo soki ya ya. Ye na ozwa nga kuna. Na kwanga moko. Ko exagérer eh. Koexagere te. Ye batisa bino yo ozwa kwanga na dendo. Ya batisa bino ozwa kwanga na dendo. Ah. Ya combien? Dendo ngo botie combien? Dendo ngo bima 1000 francs. Eh katela nga ngo wana. Katela. Kwanga 300. Eh na kwanga. Akata mike mike. Otya pipi place mosusu. Zela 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 no. Kata. Tye te. Eh. Tya pipi place mosusu. Etungu eza te. Eza te si. Yo kutu oyebi nde nazoli ya kuna ozosenga soko opi nga na mbongo apesa opi. Yo mpe heure oyo olekisaka eh, ma yo nayelaki yo gato luka fanta omela soki suka toni ah, nayebi ozwa mbongo ya suki. Tala bolingo, c'est ça qu'on appelle l'amour. Donc moi ça zo penser obi osani naye ozwa mbongo ya suki mpe. Ah, nazwa mwa mwa bilamba nayaki nango kuna pa na bino. Suzi, nga mpe nazo comprendre yo te. Ozotekela nga gato yango oyo toni na olia su gato te. Omeli nga gato apres ozwa mbongo suki ozotekela ngai nga na mbongo te. Biloko yango yanga nakotekateka yango ti wapi? Ata yo. Kati ya kwanga jogo. C'est bon, fait. Mais na soir de tomonana. Ata bulaka potopoto ezanga te. Yure joko na kati ya sabu vip, cinéma vip wajoka mboka yure bajoka mboka. Tala bantu, nga linga te solo na terrain mboye. Ngai ngai nakoti na olar te, ozo comprendre? Bambongo ya salon osenga mwana noke pecho azwi no dendo kuna na defi nayebi te so na kopesa lelo. Boni boye? Solution ya fatu ozwi bongo ya ngai yanga nde ekomi ya mbwema. Tandi nabeta na bongo. Ya batisa papa abaki mpo osombela ye nini papa? Deja vide tya pitikisa tya tya mamunga te. Mesemaki ozelo kuna solola te ya batista. Donc père nde aza na damede. Alete biso kuta tomoni esemeki tokanisi. Terrain sécheresse moko fort, sécheresse moko impossible. Donc nde naotekatekatekateka biloko na wana nyonso, donc yo esepesa oyo yo mpoza mwa tokwakati bango na mema ya nini ka mpona. Basket. C'est basket. Basket. Yango nde oloba omoni vai normalement to nga mpo na nga no moko nde tosalela manifestation na kasa, tosalela mpe na kasangulu. Omoni bajour kaka bakasangulu yango eza neti mwa mwa plage mo boye, bon, plage vraiment te, mais ya mo site mo boye okoki epo mili na yo olie osokoli ata na mai et tout, après ozongi na so. Ngai yanga mabe te, donc ya mabe te, mais ndenge ntango malembe te, eza ntango ozoloba. Bebe nini? Ozoyokana, ozoyokana te. Nani ati te, yango eza problème te. Santu te. Soki soki nde eza mosika, moni kisantu wana mosala ba 2 heures, naomona nde mosika otosango kaka kasango eko. Omoni bato ya poto bakanga ana na isata omona yango trajet molai molai molai, okenda ti kisantu pendant 2 heures, aza na metro te, kaka na motuka boye 2 heures. Babenga bato ebele, falon ele baoya. Momi oye. Barashu Pandaski bakozala na nini, puis baoya badélégation bato ebele. Chaud. Nakobule nanga likilo Chana terminé sa bolingo. Soyez ça bien. Oyata, puisque Chana na ntongo azwi vacances ta. Te faut. po yo oyebi mama nde ezalaka epo eza babiloko mosusu na ndenge ata normal so osali yango po ti nini nini yango nani ati te bongo ozoloba mamboni ata sapatu nde nani alobi mamboni te ah, olobi yango yaka na bongiso rouge eh, ah, bongo otyanga rouge emonana na obima boye olusa ah. nanga eh, me nani apesi nga biso te fo obebe nga apesi nga te nsima tyanga ba rouge emonana miso ya bato te kongisa ndenge te Leki na ngai asopi nga fort ata bino mo esama te leka moto abioni nga mona na bima na ete leki na popu nga mona na bima na ete ata bino mo nga mokutu papa boni makia na lopango bato ata yo moko obenga papa na nabota te na mama yo ne césar bon topele mpe suri naposa deis omwende ya boye koboa bana pede boye mwasi na boye wi nga maledikre okuta okosipote zela bon maledikre ayepa bato bana mibalo so bazwi mwa mo boye ya mobali asise bango siko mwa mwa mobali ake abimisi desordre quelque part jamais osase epuis nga kafana akokokoyo eti mokusu moko mari baesinga baa banana obina ntina te oa mutu te ozaka lokola moseka mama na yo nga mutu te oa mutu te mwana oyo obesaka otina ye balinga yana a mobali ti mobali fo alinga mwasi bon yo ati bango ata mwasi nyama oza zoba zeno yo mama soze omati to bana omati to obimisa solo nde balambi na kati ya lotoko yo oza na baparent mpe yo nde oza na baparent yo kuta ye nanga mpe natelemi boye yo mwa mobali otelemi so azalaki yanga beta ozobima oka mutu Fatu oza mwana mwasi, oza mwana mwasi nabuti yo yo lelo oyo umona semeki na yo olandi nsima na ye omona mamudita aya awa olandi nsima na ye finalement vie na yo ozomema yango ndenge nini Fatu oza mwana mwasi ti oza mwana mwasi oyo yo mpe ozo bato oyo nyonso ozolandaka nsima baza basi mpe likolo yo ti izala ma jine mutita izala ma beti bisiki ndobika bango nyonso ata simeki na yo baza basi likolo yo ti soki vi na yo yibisa ngai okozala kaka motu moko ozodiembe azotutuka Ozodiembelaka kaka na nsima ya bato. Kobinaka boye boni? Loba na Loba ye nalakisi te. vine ye aza komemaka ezali lokola vime ya motu moko azodiembela diemba. Yakawa, yakawa. Yo, boni? Bajoloba na yo awa yo kutu likambo tata joloba moki mpe na yo eza te ojo olia obe kolia kokendaka kolandaka moto obe nsima yo nani basi classe ezalaka te Fatou. Lokani ezala te boni Fatuma yango lobi lokokanga biso baboti tozali bandoki. Yaya na yo ye wana eh, batisa tolukaka mbongo eh. Tala ndeko na yo ya mobali. Mona na yo. Un bosseur, un bosseur qui bosse avec les gens. Bosera wana bamasapatu na mapapa na Eh, bongo olinga ngai boloba na ngai te. Papa Wemba kuta alobaki amalonjo amalonjo. Esene fama makimakada mwanie. Papa. Enabeta libanga ipote nazwa mawa solo. Aurora villa belle. Mpona yo okanisaka mbuma ya liboto ekomi na biso awa yango. Mama timakili mwe mwenye. Chinois atindelaki yo mbongo. Maître Chinois. Atindaki yo mbongo bakisa basapatu. Ojoloba na ye nini? Tata, nini yango susu? Yo disana bida elingo eh. Bida elingo ah tata yoka nano te appareil oyo opesi otindi mbongo nasomba kasi mokundu oyo ndeko no ya mwasi atelemi awa olobi otie na bato kobenga nsima. Mbongo yango combien oyo kosala? Eh, oyo papa na papa na bino. Alo. Nakenda ta yo mo mama nokenda nga te moi makasi te nokie te papa. So ezalaki okende otiesa sili wana milai nde okei Bien. Lokola ete bazotinda yo po kasi longo pembeni na eza makasi nokende nsima. Kasi kende kuna kazosola masolo na tata no otia fano na Nana pe, telema. Telema wana. Telema. Toka. Telema. Yamba. Telema. Yamba. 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 Alo, noko Pierre. Aya, pesa ya yamba. Pesa ya yamba. Ah? Bongo okende kobenga likambo nini mpo obenga nga ozobanga omoni mokolo wana makambo nasalaki yo koma olengi so na telefone omoni. Akataki yango. Moni presse, malo yeba pesa nga na lobi na ye. Pesa nga mona yamba mama. Alo Pierre, soki ozobenga kaka mwana na ngai na kokata yo. Loba na ye na passe yo papa. Faut pasaka nga. Yo wana Pierre wana nani? Papa ah, azaka moto oyebi Lobi na ngai te, Petelo, papa. Petelo wana Pierre, Petelo aza nani? Soki olobi vérité te. Papa azaka connaissance toyebani na ye te sikoyo banda koexplike soki aza nani papa ata yo moko. Lobi na ngai Petelo asali nani? Mushi abengi yo te, Mati abengi yo te, Jacob abengi yo te. Mais Petelo na ngai sikoyo nanda koexplike so aza nani so aza nani papa ata yo moko. Isho aza. Isho aza. Aliti. Problème. Lamusa mponga so nakoki kuna eza kutu bia ata mokie te ezaka bien te malongo esalama te na kati ya ndako so naleki okota kuna. Oyaka motema moto n'importe quoi yo moko, n'importe quoi yo moko. Likambo ozoseka papa mama. Petelo yo Petelo zela n'importe quoi yo moko mpo baparent baza awa oyebana moko miso aza wapi mpona kogangi na miso na biso vraiment. Mais pourquoi boza na respect te? Yo oye boye na désordre. Miso omoni ngai nde naza naka femme de nuit na yo te naco opianga kanda opianga kanda. Comment ça, bonjour? Papa ne. Mama miso afai na ye soki elongi nango esali ye lokola yo batya yo nde parent na nga miso akende ti epa badeli soki egango panzaka ndeni nga na mwana te nga na mwana o. Eh? Donc nasala mabe nde nakenda luka ya mona kabela yango te. Ya Batista. Nde naka na mwa ekolo mwa dekolo masango na fufu naka na ndako ya mabe. Yo olobi na ye nini? Bozotonga ngai ko aloba nini? Biso tojoloba mpo na ye alingi obe nsima mwasi na yo nsima ya bato. Biso tolobi te mona mwasi alukaka mwasi mo bapembe te mwasi te likambo ya lokuta yo mona mobali ojo oluka te tojo obikaka awa mpo na yo bongo ye mwasi tala lelo oyo ya dei mama na maadebo mona mabibi. Ye wana aza kuna azosalaka makambo na ye, aza mwasi te. Fatu aza mwasi kitoko ndenge aza na. A mwasi kitoko, nzoto pe etonda. Oza capable kozwa mobali pe ya bien. Maleki yo yo nde namona mobali no. Donc yo nde Oza mwana moke, nga aza mokolo. Yo kutu ofandaka epa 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 ya yana epa ya yana. Wana afanda awa, epa aza na ville, kwa nga naza nango bongo. Ezala kimia. Olingi otola ye? Simeki. Otola mama na yo? Boni? Otali bino, hein. Ntango mosusu okokota likambo oyo na ndenge ya rediffusion so oyiba na yo ibandeli. Otongitongi yaya awa bolobi oyo yaya mbongo nyonso azwaka apesa yango tanti Suzy mwasi mobimba pembe asisa mbongo bolobi eza bien te moto so asunga bino tanti Suzy wana to aye. Omoni ndeko na yo ndenge azali boye tokubenga lobi toza kuboyaka abenga biso ngai na mama na yo ke tozali bandoki na vie na bino topesi ye likanisi tolobi ozali mwasi tikaka kolandaka mwasi ya ndeko na yo nsima nsima topesi ye exemple ya yo ya ye ozali mwana mobali nayo soki ozali libanda wana otelemi wana obenga mwasi nani akoboya yo oza kutalaka kutalaka kibuyo te utali pembeni yo te utali kimunene na yo te uza kukendaka kuluka awa tukutala boye basabati kubima awa Tata. Ibongo Ngabu yo. natindaka fatu alandaka Suzy. Bino botaka Suzy pembe wana. Akengela mwasi Akokengela yaya. mwasi te. Oyo sikoyo fino wana kozala nde olandaka nsima. Oyo otalaka mwasi. Fino oyo kozala nde. Oyo fino eza ndeni tonyokolaka Sobola minina. tozonyokola ya batista yaka eloko ezali Sobola minina bino te. Yo Fatu yo. Fatu! Ye wana Fatu. aloba na ye. Natika mbongo fufu te. Wapi? Oh. Yo natika mbongo ya matongo na bitika babala mafufu. na- maleki Apesi yo mbongo. Ya apesi apesi na bo eh nini. Oyo osaka na ngai. Yo boni eloko eloko eza na yo. Mwana mabe yo Bopekisa ye. eh. Bopekisa ye. Simeki ezala yo tikaka kokotaka na buzoba Nakota biso jake bapesi mopala koyo kobeta saka na ngai na te. buzoba ya mwana oyo simeki ozali mama Mwana soki jo ofatu obebela aza ngai komemaka yo na aza komemaka yo na ndenge ya bobungi simeki zala Aza mama komema ngai te, aza Zala mwana mama ngai puisque akotambwisa lobi ye. ngai naza koluba ke naboyi nabima ke a nafandaki na ndako ya semeki Bino bobebisi mwana semeki bino, amemaki nga bomemela na ndenge mabe. Atobebisa ye na Bobebisi ye, bino bobebisi Fatu oyo. Bino ke na bobebisi ye. maltraité yo na maltraité oyo na ndako mpe na lage na yo mpe quand même simeki Manyata oza yo mpe na ye moto likambo ya nini? Yo na ye likambo nini? Likambo elongo ya ya bato. Komenace famille ya bato eza na sens. Eza na sens te eza ata moke te. Auti kuna. Auti kuna auti opanza kuna eza na sens te. Papa Eza kuna sens te. beta eboyo paki grâce. Boye te Micho boye te. Yo. Beta. Beta nga sikoyo. Beta nga. Beta. Mobali mobima mbula ya te mena parasol olanda Etali oyebi te moya ya makasi. Oyebi te ke moya ya makasi epi kotambola parasol oyebi te ke style ya mikolo. Oyebi yango te. Yo nda bunzele nde mpona parasol. Yo, kai na pakwa mafuta na pasi pecho ata teshi. Ouais petit. Mama, yo vandi wana kosesa ya amankanga mpo mobali abala ote abala ete. Osa. Ah ya Micho boni boye. Yo, nalobi ya. Osanganga mpo mbala parasole. Beta o. Taboyebisaka ye nga aza ya na ye. Boyebisaka ye. Yembe kosaka o te nga aza ya na o. Zoba impoli ya mwana. Bapara na yo ba idika yo bien te. Zoba. Papa, yo mo papa badika bien. Aketi na ndako ya bato akoti na kati ya lopango apandi epa paveni oloba o petite sœur na nganga moko non nabima na ye te non natambola na ye te yo nga na petite sœur na yo. Omoni nyonso eleka eza mama na papa moto bapesi motu makasi. Ndenge nini ya kozwa audace okende ntina famille alaki omenase mobali. Ya na sens te. Yo, eh Mars. Comprable à chaque fois, biloko azwa en France. France alaka suku. moteki Mawa na yo komanda ozala na mawa. azalaka na balabala mpo ngabi ayebi ndenge bakobina bacanga Yo, nakotela na constat. Yo. Kotika te. Natika ndenge nini? Eza mwana ngai. Osika ndenge nini? Mwana moke te, ata mokolo. Oyo okwela. na tension tozanga kaka mpona mpona chapelet maman. Oyo babongo eza na kati te. Ntango oyoka yo. Ntango obimela. Eza na kati. On en a marre de ça maman. On en a marre de ça. Ntongo midi po tolobaka chapelet poana. Nyonso mama ka yo moto gate ya chapelet ntina suka. Neti nga na opesa faute epa na yo mama. Likambo moke te botika mwana nga moko ya mobali fils unique. Fils unique? Ya solo mama fils unique. Mais Patrick Kashimo le banquier alobi na mwana kogate boye te mama oboyi. Leki no moko mobali aza na poto papa sele atinda boye mama atya biso batindela biso te ka ya chapelet. Papa tokomi deja butu okende eloko wapi? Papa, fanda nanu, fanda nanu. Soki Delix yango mpo mitya na ndenge nini? Nazo bafanda nanu awa, vanda nanu awa yaya fiere yango osala na balabala na ngai mama na yo. Hein? Ndenge mwasi oyo azofinga ngai nakoma mwasi na yo butu. Fiere yango osala na ngai? Ekomi nini? Chapelet. Jenny Kimoto abengi ti ngai na Linda Manda. Balinda nani? Nanga abeta poto makasi boye. Wana nani? Oui. Nani o? Si. Si te plaît. Mais ofrapa mpe malenge. Bon dikapu yo mpena boya bobeta porte makasi boye. Bonsoir yaya. Eh kobeta porte makasi boye ndi baona lemna na kuluna. Soki eloko ozofunga na bofunga okela yango wapi? Mbula eyindi te. Yaya olobela moninga no te. Hein? Mwana mwasi wana pusana pusana yaya. Tu transpires. Oyebi ke mwana mwasi wana koketi aye afingi nga na balabala na miso bato ondima te. Koketi. Hein? Omoni moto akopesa butu makasi eza yo. Mama oyo botama. Aboni boye ko? Likapo okei libanda. Nabi ke libanda. Likapo okende libanda. Eh, bopesa na atoli te. Hein? Bopesa na atoli te mwana ngai. Tala mwana ndako. Likapo mama toloba. Ah, te na bien te zela nanu ah mama fo Sam sala ngo ngai o mama te sala babe ngo chapelet nanga pona chapelet sala ngai o mama aboyi kuzwa boye ko papa tokomisa tosanzola yo yo komi nani na opesa yo kanga mama azoloba boyi kuzwa boye ko onga na shenga na na shenga te yango naoloba na ye chaque jour awa na te exemple na moninga botambolaka na ye azwa ata ndako azwa ata ndako akende foti na ye te foti ya ndeko na ngai esele masamba babiju na mnokamisea atindela ye bilamba atindela ye mbongo agate ye na ndenge alingi yaya obotika mwana moko ya mobali tala nde mwana yango mobali ya na butu sala yo olingi sala yo olingi na butu oyo ntango omoni yaya mwasi na ye afingi nga na balabala leta yo koma mwasi ya mwana no ya butu mama na bango yo tanga mama na bango mama na bango soki amoni nga na balabala banda kofinga nga nauti eglise banda kofinga ngai nakosala bino mabe ekomi nini Coquette afinga yo Coquette ah Coquette afinga yo mais anga azali wapi mais faut bobenga ngai bobenga ngai bobenga ngai bobenga ngai tika na ye eloko afunga na butu bakiola ezobeta te moni eza te chaleur eza boye bino mpe botike bondeni yo mpe elanda etetre dobokoloba bani bopo ogangela ye bongo mpo nini aza mwana nga moma kogangela ye yo oza camarade biloko alataka eza noko nde moto atindelaka ye soki se masamba atindi te de gaulle mata papa tika ekanga mama naloba ne trudo ngama nalobi te kolanda ye Nga personnellement Samantha pona Batista nazalaka na problème te ba parents na nga yo moko oyebi papa na mama nde bazalaka. Donc bazotyanga pression, balingi kosentir kutu Batista te, toza na rang social moko te, aza vaurien, aza voyou, donc bazotaxe ye de toutes sortes ya makambo ya mabe. Mabe sikoyo nde ya bafamile na biso yango toza kaka soki mwana azwi mwasi to mobali tozokipe fo mbongo fo boye me mundele azalaka bongo te nayebaka te nga mpe nde nabona zatifa ye nzambe asala ndenge ata mundele me ye mo ayebi pourkui asala nga motu mwindo. Oh, yo somona yo somona chaire ya couleur wana siko alanda vie arata na ye vie yango akenda komibwaka na chai napona ou soit bango baparent na nga ou soit Baptiste. Donc nazoyeba te nakosala ndenge nini mais mpo na ngai en tout cas namonaka te moment nini nakotikela Baptiste wana aza bolingo na nga nalingaki mpenza au fond fin ya motema na nga. Yango wana kasi eloko ngai nayebisako heure nyonso Baptiste aza mwana mobali vina lobi toyebi te baparent na yo mpe bayebi vi ya Baptiste alobi te tomoneka ndenge aza wana en plus aza courageux eh. Ya na bana mibali mosusu na biso toke na baneti bamacampagne wana bagombe bakumisaka banini na minene minene mokuta mwana mobali asala eloko te fo rien mo baparent fo bapesaka ye bambongo fo basala boye mais ye aza courageux aoluka mbongo na ye malembe malembe toyebi te esika nini nzambe akomema ye yaya yo lokola olingi no batista no fanda na batista na yo toza tomona bamosusu wana mosusu motu mosusu asalaka ne kaka banini banzembo papa oyo bakala wana na balaka bibioni aosala mwa banini na ye ti suka nango asukaki nini baparent balingaka ye bato ebele bazopesanga mpe conseil oyo meme Fleury asaki abinanga suzi ngai nakenda poto na facilité te nakenda na poto na facilité te kaka kobetabeta motu ya kimwana mobali bato mpe bapesaka nga chance te lelo nga Fleury asaki na se retrouvant na France ekamwisa bato. Fanda na Baptiste na yo wana c'est un courageux pona courage en tout cas courage ya Baptiste emonana nango na miso ya bato nyonso mais nazokamwa baparent na nga eza problème nini? Problème nini? Yo oyebi grand frère na nga azalaka patuki avant akende Paris abanda kosala nini? Azalaki kobeta kaka mwa bacourage ake mwa gambela boye mwa jean azwi boye mais ye wana lelo akoma mpe na mbongo mituka banini mais so otali ye vie na ye ya mwa mobali ya kala so bayebisi yo kondima te. Yaya fanda na bolingo na yo Batista tika ba moko souci ya nakoma pamba ko regretter pamba. na fallait pas nabotama nga kutu na famille yango Te, yaya. nabotama kaka na famille ya pauvre lokola Batista Te, Eh, souci comme de ça moi, tonga ko tokumbana na regretter biso te. na bolingo na biso Non. te oyo mpenza donc nazoyeba te Samantha naza à l'aise te. Nazo comprendre yo omoni nde toza boye Nzambe ayebaka Nzambe ayebi pourquoi atindaki yo obotama na famille wana po toponaka famille biso ozalaki te toponaka famille mais biso nyonso to mais topona mpe bafamille eza mpe na bafamille mosusu ya mais mwasi naokitya motema na yo Eh, yaya Samantha ngai namona bafamille mosusu mpe ya mwasi so amoni ke mwana na ye alingi mobali wana eke mobali wana aza na bozwi te basungi mpe mobali wana pour ke bavivre na mwana na bango bien. Oui. Hein? Pourquoi baparent na ngai mpe bakosa ndenge moko te? Aza courage bongo soki balongoli na bakati na ata mwa somme mo boye ya mbia ata mwa 3000 nani akolinga kutu te wana kutu nga mo nde nayibela yibelaki kaka na ndenge ete makambo nazoloba ozoyeba makambo ozosala. Papa, nga makambo bacompte nyonso tosalaka na ya susi so nasali bacompte naye natiki mbongo a ya susi akamasi biloko nyonso ekesala bacha ndenge akenda kosala bacha. Suzi azoloba na nga ke yo, yo soki osali bacompte mbongo ezomonana te awa yo ozoloba nini yo suzi moto azozwa mbongo mpo na nini ozokotela ye makambo? Papa, kasi ya na présence na nga tosala biso mibale totala soki nani aliaka azwaka mbongo. Depuis nasali napesi mbongo ekoki kozala boye te. C'est à peu près 5000 $ oyo napesi na fond ya biloko oyo. Oyebi Manike, papa? Manike, Manike asali nini? Mama na Prince Ndonga lelo aza anniversaire na ye wana baki na ofri ye ata palette. Ah, donc ba anniversaire nyonso ya Manike yo moto okoma kosalela ye? Eza ya mwana ne Prince Ndonga. Ah, donc Prince Ndonga ozosalela ye anniversaire opesi ye baeneke na sa nazo. Papa, yo ozali fanatique ya babia makasi. Soki mwana na ye lelo aza anniversaire yo kosala cadeau moto ozali fanatique yo ozali heure nyonso kaka babi azobomanga babi azobomanga. Azalaki kobomanga ntango nazalaki na jeunesse sikoyo azobomanga lisusu te. Surtout fokanya yana bobo fo. Nazoloba makambo ye azoseka azoseka bafilme na ye kukuta ozotala oyeba eke na koyawa papa ona na kati ya boutique mobana ndenge nini? Naza adulte. Oza adulte? Yo. Oye Delix, Delix yoki mosala yango heure mosusu okutani na pecho mpe na ye fraîchement esprit kabaso de Paris okutani na pecho ye fraîchement mais Omona kutu poto nete obenda kambe obenda melani matuvova matuvova bamelani omoni ye tunanga nini fo yaka matuvova nayinaka ye po namona ondire ye moto aza kodiabolise petit moko boyaka na nombre soki na e ngai mokolo mosusu aswaka kilo ya na suka nango abetanga wana matubu elani moto akomala jeune angani fulafula je respire abi jeune oyo azoyemba fulafula partout ezolela petit frère ya position wana nzela te na awa binasalelaki yo petit na ngai mana elamba te elamba te elamba te elamba fo yo delisie delis delis ngomba ngomba akutana na moto ambo akutana na bien tunanga nini tosala bajour wana te na bien toyokana yayo otama koma falo diapuyo diapuyo ye moto apianga komona yo kuna buna libanga tina tushone ya lisapo lif nga moko leki na nga propre nabotela pa mo maa moko no nabima na ye te nabeta ata tukeke pa me yokoma obima na papa nabia papa okozala respect na ngai te obenga papa yo zela lelo ya na yo bulo na yango babenga bulo tosila papa simba ozobelela papa ye papa outi koyebisanga ndenge oza adilta kuna papa omoi garçon oyo oyo aliaka ye susi mbongo oyo nabetelaka lisolo yeyo tako basalaka oyo nyonso mama papa ezobunga na ndako shoga omoni yo shoga omoni yo shoga saki yanga yo nayile tosolola nayaki tosolola kobanga te nakomona ko néglige boulot nanga asala kebanga na yo ayaki fo tosolola yo yo nde moto to shoga nde azomenase nga botolinga biloko na ngai shoga olobi aza nani ye nde motu oyo ya suzi oyo na biso makambo ya suzi wana aliaka ya suzi mbongo ya suzi alinga ye atia kutu ya suzi na kisi nga nasalaka nga na travailleur nalia suzi mbongo oza mwasi to oza mobali naza mobali papa mobali azalaka kitoko boye kanga monoko na yo mobali azalaka kitoko boye yo tomona mobali kitoko boye ni naza mobali nzoto lokola mwasi ni naza mobali mais bantu wani susi na ngai akende ozwa moto ya modele oyo azoyebana te soki aza mwasi soki aza mobali suzi akende ozwa moto ya modele oyo petit soki nayoki yo lisusu likambo ya suzi apeti nakobeto mabe nakobeto mabe papa yo kutu koma nombre ya kobeta te nga nde mona nga nasilana na ye na nga na beto force siko papa ye so papa te nga na beta o Christian ezala mbala suka zela nayebisa yo eh, soki nayoki yo lisusu na suzi soki azipa ebangaka papa soki abeta ye beta ye soki abeta ye wana elamba ya beta ye mais beta na elamba te na matama yo fille de pute sofongo souvent nobosa ete yo abuna mwa mabanga zela toyokana yo kosala abunda no ye kutu so akoti na babunda babie na otie po nzoto wana toyokana metema wana tema wana ya problème te ngai na yo tokobunda tosola nakosango sikoyo nakobenga ye nayebisi peti nanga simba boye osimba asimbisa comprendre na capable nakoya boye nasali boye na ndenge ata normal moni moi ngai mpena na ndenge ata normal heure oyo ya heure ya kobunda te wana mpo tobunda fo spectacle comprendre moni neti terrain tokoluka ata 5 à 5 tokoluka ata toluka ba 17 heures yo nakanda na ngai sikoyo batobola yo motu yo bunda fo luka split yo mo bunda fo split moni petit yanga kufela nde papu yo Ah, Beli. Yo, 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 Betanga mepiaka eloko. Betanga meloko osimba. Sala na nga nana kapinga esinga. Kanga. Pesaka eloko mebetaka. Ase sacrifier, asacrifier nango. Asacrifier nango, ase sacrifier nango. Betanga ya kauti. Nde yango na kapi. Yango vie. Vie. Sola na ye, sola na ye. Te abeta ngai, beta nonga metikaka eloko ezala. Beta ngai meloko tika ngai. Apla transport. Apla oyo, nga mo transport bozinga ta. Sara puro. Yalaka mère mais naopesa oka tala pesa ye nde faka pesa ye nde pesa ye nde na motema pesa ye faka pesa ye nde naolela yo makasi ngakuna na valere te ya na valere koleka nga yata ngai netanga natikaka yango yo okufa petinanga moi moi tokabola tokabola napesi pai Merci, merci. Fortuna petit ça. Bon ça. Ok. Merci beaucoup. Okoma striti. Eh mutu nzambe asata mwakala. Ah, tu as un charisme ça. Ça va là. Oka fier. Fille de pute. Boni olekaka mbangu mbangu ti toyebani ti sikoyo losambo kuna basude yo monoko boni nzoto edie bien boni famili na bino boni kunda bato ala edie bien azosasa kaka babiye bazoluke yebisa ye ngai laye moni laye ligbeme te na moto na yo yo kunda bato olesi mwana na yo hmm? oseki e outi losambo mwana mobimba obotaka ye na nkombo ya sapele nkombo ya lokumu obondeli ma maria na sapele ozwi eyano okomisa mwana delix nalobi te yo mama mpenza ndenge ofandaka mpenza elobelaka eloko te na modele ya mwana boye mpo oboti mpenza mwana abebisi mpe identité na mwana bato ya mwasi mpo ofanda na yo nie omoni nga mpe mama moseka bonjour nga mpe nazongisela bonjour ya solo wana mpe na teresi bomonaka yango normal oyebi ndenge ozalia na omwana eti nabeti eloko moko ya vite fait tiko na obanga kala polise mpona komi to pa pa naotala bapolisi soki eleki bamemi ngai aleseni wana ntango ekoya tala mama mokolo abeti moninga na ye yo naoloba noti change bizaleli kimia na ngai ekosa yo te mama moto achangeaka kimia na esali nini? butu ndenge aza wana Kimia na- kimia neti na nini? Obangisaka na nini? Kimia neti na nini? mwana na yo Kimia neti na nini? alanda kitoko ya mwana na Tili ngai, simbanga mama. kuna, Tokei na zwa posa police, bitumba. tokei, no, Simbanga ko ata Mama, ndambo. ozopengwisa ngai, ah, mama moseka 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 nabanga yo te nabanga nde buzoba na yo buzoba na ngai mpo na balabala nde- te na balabala nde bayebeli ngai baomona ngai na yo ndenge moko nakomi liboma yo nani liboma yo ebongaka obunda na moto moto ozongisa omona nanga osala carrière solo baninga mpene ezala accompagne yo likomekela moto na yo ebisi yo te silobi azalaki Tobanga kaka polisi sambla te polisi te kontra biloko na moi oyo nabanga kaka televizio wana ekoya asimbisaka basete aloba boye na edike bana nini na ngai na bezo mpena biloko ya vite fait naobanga kaka kamera basimbisi nga lisete otala mama makambo asali nzoka nayebi nanga makambo ya masete Elise amoto na biso ozo comprendre mosu aosala nga na comprendre ke oya mare na mama ya esali nga bien kwani comprendre ke yo nde okozala elise na bozoba Nasola non chaque fois. Sola non Zuma, moi Delix, amasa na biso. Comprendre? Na vraie boule, comment expliquer? Boko va na barbe au baye. Mais Delix aye na petit na ye moko boye, pembeni asimbele téléphone, asimbele parapluie. To commander petit wana baye. À vrai dire, tout le monde tridon yonde au sola mabe ya Delix, ou encourager sikoyo tozalaki no mare na bango nde encourageaka par rapport à nini toluka alar ya nga asalaka cop tuya na kini nazwaka comprendre ko yo omonake no soki nga bino delix asola na biso bien atika babude bilamba poto c'est bien bon nga na bandeko na poto ti nga na gode tilombo na paris comprendre nga na willis kenge navigateur na paris ozo comprendre c'est que nakipa yango te nasala cop na ngai nasimba boulon nakanga nakangi me na soir mwa zwak veste ebetami chez sala yo amasa moi delix ana niveau na biso te moi mama delix aza ne awa na kini mosadike wi delix ana bapui mo boye ya mikili oyo esalaki wi ye aza neti nga nani eloko aloba te delix atambola petit wana atambola na ye mais yo non zuma yo okozala delix petit wana baye bafatu wana delix boye comprendre na daniela tofandi okomande bapla mais delix delix il faut songa nanga na encourage yo yo soki encourage delix nabi ke oui na suka ana petit wana mpe eza bien oza na eloko te yo mpe toni bien na eloko oh delix yo eloko delix na eloko te tosalaka ye te yo mwana te obana te oyo li parapluie a eloko te nga te 20 yo te 20 esali masolo mata baye Parce que atika ba show yana ba petit wana ba simba parapluie ba simba chombo ah eloti. Te na ndenge Te na ndenge mabe. Te zela. Zuma yo kota ya Delix osola mingi mpo na ye. Après on pantalon. À part costume succès za te. Delix aleki na succès. Otambola na yo na sima no ozala na moto. Ya comprendre te. Eh Delix aeloti. Delix aeloko te. Aka na aka na parapluie polo ya pembe kepi ya noir basket. Azalaka na ye abomaka na ye mobu omoni soki moto aza sos aza non maturité ana géométrie les cartes mentales ça a été découvert par ezaka na Diego Caf te neti mambo olobi sikoyo elakisi nini moto azali elakisi soki obotami na moto oyo aza na incompatibilité ya mot de tête il faut avoir comment oser de faire entrer dans le parcelle là où il, il y a un homme qui s'appelle un homme habillé à le luxe bandosimba bafamille na nzoto osimba nga boye te fozelaka ngai nde nasimba yo osimba nga boye te okobebisa sengle otala ngo ti ya baka florene osimba ngo ero boye elamba ya mpasi ezwa tante grand frère na yo nayebaka position te aza neti eloko neti eloko te a moto akoya akoti na parcelle mpo na biso epa mama na nga me nasi petite sere na ngai moni bilamba nanga ebele na singa nasala eloko te azwa ta charge ya bamambo nga naka nango te respect mabe ese nayebi te so bokomprenaka komprenaka toka misato ngai jdt papa chéri ah tinga una leli ana delix adelix adelix eh adelix eh nazopekisa yo kosimba ngai boye esimba yaya na yo bosala baje wana entre vous en famille likapu azoloba na yo nakangeli nalobi nayekaki pamamu na nga te aye na palais abeta petite sœur na nga nga naokisenga kasi te eza na sens te fo ye aye afukami asenga pardon po epesa bien yo pardon na yo na mesana nango donc eza na sens te okoti na pala ba jibe obetana okoti na pala ya jacki obeta leka ya jacki. Mado Jackie Eh, nana. Nga pena boye nafai. DiCaprio. Eba boma moto po monde omatisa boye. Oyi mpe nga bien motema nge suka papa. Ya mama nga mobali nanga onde mobali nanga. Te moteke loka motema no esuki obeta DiCaprio. Te nsima na nzoto namoni yango yango mama na bino ya famille. Comprendre yango ndenge na bino ya famille. Bon lokola eza ndenge wana ndenge ata normal c'est bon nayoki okei ka ndako tosola ya moko. Wana ebengani nga. Yo moi ndeni. Ok. Kuchwa na impolitesse ya famille de cap nabengani abaluki ake sadi na boule na ye neti nga boye nakotelema depa na sa moi nde komoni yaka nani naoloba na oyo ozotika ah, boni boye ko akei yoka na nga no petit na ngai longola maboko dicap ebongo yo mpe ovandi okangi monoko nga nde nakoya biso petit nanga kanga ovaini motu mosusu te ya na nzela ebaza mal éduqué petit moko boye navandaka ne kaka mpona par rapport ya image ndenge ata Bazotuna nani asalinga boye o. Bazotuna nani abongoli vie na nga. Bazotuna nani asalinga boye o. Bazotuna nani abongoli vie na nga. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Bazotuna nani asalinga boye o. Bazotuna nani abongoli vie na nga. Bazotuna nani asalinga boye o. Bazotuna nani abongoli vie na nga. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Te je dis non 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 nayebi bisika azwanga nzambe oyo na bapasi nakolela apesi ntina lelo.